mema na yebite kakofinga tina sana komikomesana nango lokola sodo yo akendaka etumba lokitwa masasi emesana utakala natuni utakala mokili yango ebandaka na masumu to lelo eleki banani balingi balekisela ngai tango mpona nga tango ezali presie bakoloba bakofinga mpona boma nzoto yanga nzoto eza se moko mokolo liwa ekoya mbote na bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso nzambe apambola bino bandeko nyonso bokolanda biso mokolo lelo kimia nzambe ezala kati na mabota na bino bandeko lelo ezali mokolo samedi toye kokutana pote ya solo tosolola lisusu basolo to makambo ezali koleka na mboka na biso ya solo lelo ezalaki mokolo oyo président de la république Félix Tshisekedi Tshilombo asionaki ville ya Kinshasa mobimba mpona kotala batravaux nyonso oyo Jean-Denis Ngobila président ya ACP azali kosala boyebeki ya solo bandeko président mpenza ya solo esengaka misala ntango eza kosalama ye moko président il faut akita sur le terrain mpo ayeba eske misala ezali kosalama to ezali kosalama te ezali te ke ndenge tomonaka ntango ya président Mobutu ya solo bandeko na ngai toyebiki ya solo président Mobutu abandaki mpenza koleka te kotala ndenge misala ezali kosalama kasi ya solo méthode ya sika président Félix aye nango ezali ke ya solo misala oyo azali kotinda epai ya gouverneur de la ville de Kinshasa tango azali kosala misala ebongi ye moko mpe asione capitale ya Kinshasa amona ndenge kuna na telecom kuna kote ya Mongafula misala eza kosalama ndenge nini alekaki bongo na elengesa atamboli mpe akeye epai na epai kasi président alekaki mpe na commune ya Selembau esika wapi akutanaki na oyo ya ye bourgmestre Augustin Makisa oyo ayambaki ye bandeko bokomona na bilili ndenge bana Selembau bayambi président Félix Tshisekedi Tshilombo boyebi ke banzela mingi na commune ya Selembau mingi ezalaki malamu te kote ya manifeste wana nyonso bandeko bazongisi yango goudron donc ekomi prince mpe na nzela badirection nyonso tu ya Birmanie asosa mpe Gambela bandeko na ngai président Fachi asione yango mpona komona eske ya solo misala pene ezali kosalama botala bomona bilili ndenge bourgmestre Augustin Makisa ndenge ayambi président de la République na population na ye ya commune ya Selembau baye penza kohonore pardon président na bango mpe basepeli na mosala na ye oyo ye azali kosala na kati ya commune ya Selembau en tout cas Fachi Beton bandeko na ngai boyebeke baprésident baleka na bango ebele toloba makambo na ndenge ya solo tozalaka na Mobutu Laurent Désiré Kabila Joseph Kabila bato nyonso tu bazwaka mutu ya train ya mboka na biso kasi ya solo toza komarche mote président Félix Tshisekedi Tshilombo nga atanke mopanzi sango na kolobaki ya solo bandeko misala na ye eza komonana tolanda na bilili tomona ndenge ye moko akitaki sur le terrain bandeko na nga population ndenge eye koyamba ye okoboya merci mingi na Eric Makozo oyo aza kozula biso toujours bilili kitoko vraiment nzamba apambola yo Eric Makozo kuna na mboka Kinshasa ndenge penza oza kotindela biso bilili en tout cas toyebiki ya solo bourgmestre na biso Augustin Makisa oyo mpe aza kolakisa misala na ye vraiment bandeko na ngai tobosani te bourgmestre mpe ya commune ya Kinshasa mama na biso Pepito Kilala oyo azali présidente ya Eroga Lisungi na Elkin ye mpe abimi première na kati ya Kinshasa na babourgmestre
pour la misala oyana kosala na commune ya Kinshasa yango Augustin Makisa lobiki yepa kotika la simate asenge na Fachi Beton abongisa pe dali direction ya dali oyo bana bumbu biso to bana gal to yebi yango ezonga ndenge biso to kumbaka ba velo na kati ya gal wana direction ya dali wana to yekola ba velo wana to zoka wana tato ki bana mike yango to ko senga na président Fachi azongisa susu prince wana ya dal ndenge ezalaka po ba jeune pe ba meka ko se retrouver ba sepela ndenge biso pe tozaka bana mike to sepelaka tolanda bilili bomona Eric Makozo Eric Luyeye TV toujours en forme yemoko azaki sur le terrain vraiment bandeko merci mingi na yemoko président Fachi et puis merci na Augustin Makisa tolanda bilili tomona ndenge lekaki.
Béton ne tombera jamais. Béton ne tombera jamais. Fati Libanga, mokonzi ya masole ezalaka Fati Beton. Moto asukisi histoire ya baprésident nyonso balekana na Congo Fati Beton. Tala ya boye ezala te, ya boye ezala te bazoyamba mokonzi ya mboka lokola ndenge toyambaki Jésus Christ na Jérusalem.
en temps bana Selembao bamonaka yo moko moni a kei chaléré na Selembao du jamais vu Ngonia na Fachi Beton. Mokolo lelo eza mokolo esengo bato bayebi ngai kombo na nga Augustin Makesi Bikinda bokopesa komina Selembao. Loyaki journée mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a sillonné ville ya Kinshasa mpona kotala baréalisation ya misala oyo esalami déjà. Na banzi bomoni tournée auti na Zamba Telecom esika bazali kosala nzela aye na pont Lubudi na nzela Kaluka esika bazosala pont oyo relie Ngalema na Selembao na niveau ya quartier Nkulu pe aye na Selembao pe akoti manifeste na banzi bimo bomoni accueil chaleureux au bana Selembao va réserver pour le président de la République. Vraiment c'est notre président et c'est notre soutenir lié na musala kitoko azali kosala. Kinshasa ekomi chantier. RDC partout ba jeune bazotonga. Donc vraiment le Ngonia na président de la République vraiment Nzambe apambola ye makambo azali kosala ba mbula nyoso leki to mona yango te. Mais Fachi Beton lokola za congolais ya solo solo. Aza des pères et des mères congolais yango bozomona ana souci ya Congo ana souci ya ba congolais yango zomona tamboli a contrôler misala oyo esilaki déjà pe oyo ezali kosalema vraiment ezali kopesa parole oyo na président de la République bana Selembao balingaka yo mingi balingaka yo koleka na banzo otangaki bapano bakomi Selembao ezanga wenze président de la République soko osunga biso wenze ya monene kota na Selembao ezala so madame koleka Prince Akala ebeba esengeli ezala réhabilité mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngai mwana na yo Augustin nazali awa na Selembao Prince Akala ba réhabilité yango ekota na projet ya Chile Génie baya kobongisa yango courant mindondo mai mindondo président de la République ba rendre commune Selembao via boyebi ke rond-point ya Kitambo kuna côté ya Kitambo kota cimetière kuna pe misala eza kosalama. République démocratique du Congo mobimba ba chantier eza kosalama. Fachi Beton alobi ki ya solo ye akomonisa misala na ye. Bande kwa te tofingi Fachi kasi solo misala oyo azali kosala vraiment en tout cas na 5 présidents au baleki na République démocratique du Congo naza ko marché monté bande ko ngai Fachi aza kolakisa misala na ye. Aza premier président oyo a cette direction ya Birmanie mobimba prince direction à sauce comme na prince direction elenge c'est comme na nzela ki mwenza kuna na nini na yolo oyo katiti makala nzela peza ko salama okena ki kwiti bande ko nzela za ko salama. Fachi Beton aza ko tonga banzela ye pa za ko salela tana yi président nous surtout ayaka il faut tika misala ezate ko to ba leki batiki misala te bande ko za kitoko te beaucoup maître nous surtout ya ville à Kinshasa Jantini Ngobila parce que misala ta ko salama donc gouverneur pas allé ko exécuter donc il faut te féliciter pe gouverneur en tout cas merci ming na gouverneur biso président ya ACP na misala pe ozali ko sala biso pe to ko sepela makasi Jantini Ngobila parce que azali pe kolakisa misala ndenge esengeli ndenge beaucoup mesre azalaka ezate beaucoup mesre za ko lia kaka mbongo me misala za ko mona na te tala ba beaucoup mesre no surtout ba leki na ville ya Kinshasa bandeko batikile biso eloko te ko banda na bangongolo diaka tokoki kotanga bakombo na bango baza ebele me bandeko nanga tango ezali tango ya Jantini Ngobila. En tout cas, tout dans la posa Kinshasa et comme appelle le la Luanda. Tout dans la posa Kinshasa, tant que tu as ba Abidjan, tout le monde appelle beauté wana Kinshasa comme appelle qui toko ndengo wana. Merci ming bandeko nangai. Merci ming na Fachi Beton. Merci ming na président na biso. En tout cas, tu veux que solo misale zali mingi. Vraiment en tout cas nzamba pambola yo parce que tout dans la posa mboka na biso Kinshasa et comme kitoko soza comme ta toza komona yango toza ko sepela to mona ba building
yebele pe esalama lokola pe na Luanda toza koanvie bamboka na bango pourquoi pas mboka na biso moko tobongisa yango. Merci président, bongisa Congo mobimba eloko toza kosenga yo kaka autoroute esalama na Congo. Autoroute soki esalami na Congo okozala le premier président oyo atie libaya oyo atie libanga mpona kosala autoroute atokei na yo bana Kinshasa bana Congo bakobosanaka yo te Faci Beton. Beton wana kaka etikala kaka kombo ya beton te me misala oza kosala ekende mpe na beton tomona autoroute na kati ya République démocratique du Congo. Courant tomona epela partout bato baza kolela mai bana monga fula Faci Beton otieli bango nzela ndenge oza kotonga kote ya Telecom kuna me kati ya solo Faci Beton bana Telecom baza kolela mai balobi mai kote ya monga fula pasi na ndenge akosakana te bato bavandi na Telecom baza kolela mai ezali te na bumbu selemba likambo ya mai bukumesa na banzi bolandi ye ndenge auti koloba na suka bandeko na nga aza kolela alobi ke dal esalama direction ya dal olekaki yango okozonga okomona yango baza kolela mai pe na courant ezonga na kati ya capitale ya Kinshasa ndenge totikaka yango. Nzamba pambola bino bosabone toujours na masolo na biso toyelaka bino ka masolo oyo ezali ke mpona mboka na biso tokolemba te mpona koloba yango kimia nzambe ezala kati na bino. Otali video osabone bandeko osalaka elengi plaisir mingi. Nzamba pambola bino toza bana Congo mboka na biso moko tolinga yango soki tolingi yango tokosala pe fierté ya mboka na biso bakonzi na biso bakozala pe na volonté ya kobongisa mboka olieke bayibaka mbongo bakende kotonga epai mosusu. Tala capitale na biso mbongo boza koyiba bokoki kotonga bandeko na biso bapoliticien yango Faci alobi mbongo na biso to investir yango na mboka na biso mboka ya Congo. Lelo tokomi na pétrole ebele oyo ebimi na Mwanda bana ya Mwanda bakozwa ba courant tomona Mwanda pe kote ya Mayombe makambo nyonso pe ba Congo central ebonge koma kitoko. Merci nzamba pambola bino tokomi bongo mbala sima matondo mingi. Nalanga makambo ambo na mema na yebite kakofinga tina sana komi konesana nango lokola sodo ya kendaka etumba lukitwa masasi emesana utakala matuni utakala mokili yango ebandaka na masumu to lelo eleki banani balingi balekisela ngai tango mpona nga tango